Mike mike babanda oloba sikoyo touche oyo basimbisi yo baloba ngo susu baleka susu bayango bayebi kaka kofinga kofinga makambo don yo ozalaki wana yo molai wana garçon wana salite wana olingi oloba olingi ofungola monoko otiaka misu lokola soyi nini Ken Piana ntango bango baye na matanga bamoni ye etala sikoyo buzoba bake osala bapoti yo buzoba balobi ke Karine atindelaki yo mbongo okomprendre fei 100 dollars. Karine atindaki yo 100 dollars, ocomprendre? Mais obandaki koboya boya awa te te te, oteki The King mpo na 100 dollars. Eh? Ken Makizembe, The King oteki likolo ya 100 dollars. Omoni napesi de jeune raison awa, bakomi eloye nzembo, bakomi koyembela otina nzembo kene mpia nakomi mbeya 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 mbeya, kene mpia nakomi mbeya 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 mbeya, kene okomi mbeya mbeya. Bonjour, bonsoir partout dans le monde. Bienvenue au Jean Kadima. Ba mama e eh, nga nasepela mingi mingi so ba mama eh so nabenga mwa ba mama nesala nga mwa bien. Babi eh, bonne fête ba mama nyonso ya monde, babitaka babi tokofete eh ba mère na mwana bango. Jonathan Kadima, babitaka nazalaka nga mwa nde mwana ba mama na profite napesa ba mama nyonso ya monde. Mère nanga Pauline Mangala, bonne fête eh, bonne fête ya ba mama, bonne fête ya ba mama, Mère na ngai Mami Bakacho, la fille à parfum, bonne fête ya ba mama. Rigene Ngochima, ah Ngochima eh Rigene Ngochima yo na mpe te. Mère na ngai Mireille Ngoma, mwana elaka bientôt à Kinshasa, bonne fête na yo. Dora Penge la mignonne mpe bonne fête na yo ya ba maman. Donc napesi bamama nyonso ya monde. Nayebi ke oyo boyebisi nga na okokisa yango. Babi le 8 mars bientôt bientôt, pene pene, mais babi mo nyonso eza kaka mwana bino bamama. Donc bamama nyonso, ngai alingaka bino, bamama mpe balingaka nga te. Ngai Jonathan Kadima nalingaka kaka bamama. Donc ya kokamwa eza nde mingi mingi. Donc toyebisaka ndesi nga Jonathan Kadima nalobaka eloko moko boye na ve na ngai Makizembe oyo lelo buzoba ekomi kolanda ye aire nyonso. Buzoba ekomi kolanda ye mpona nini? Manque ya discipline na mosala na yo. Discipline soki eza te na palais, soki eza te na ndako, donc omona ndako wana ezalaka mabe. Biso ntongo toye tomonaki non filme na filme, discipline ezalaki te. Tomoni oyo akoya asali émission, oyo ekoyebwa asali émission, oyo ekoyebwa oyo ayebwe te. Toyebi te bongo te. Quand on est ici, on fait le boulot. Soki osalaka na biso te, donc faut ozala mopanzi, ocomprendre? Toye na discipline wana, totia yango na filme parce que tomonaka déjà buzoba ekoma. Biso tokuta buzoba, tokuta babuzoba oyo akoya boye, ye oyo ya boye asa, donc azosala sans permission, aye kaka boye, nani zolanga caméra kuna, tia boye, abayembaka moko koloba te. Ntango toyetobi te nde eza boye, Makizembe bulo ebemama boye boye, bulo nde eza boye, ezalaka na discipline. Ntango biso toye pembeni na yo, bato oyo babandaki komemela babuzoba oyo balingi banuire yo, ocomprendre? Biso tosali nini? Tofinaki bango parce que yabi e Jonathan Kadima aza wana, e Manik de John aza wana. Mike mike babanda oloba sikoyo touche oyo basimbisi yo baloba ngo susu baleka susu bayango bayebi kaka kofinga kofinga makambo don yo ozalaki wana yo molai wana garçon wana salite wana olingi oloba, olingi ofungola monoko, otiaka misu lokola soyi nini. Ozalaki wana kutu ozozwa eloko te, ozomona pasi, ozotambola na balagome. Toyede yo ata bato tokomi kosengela ata bapetaka ata 50 dollars. Oyo sikoyo touche basimbisi Ken, touche oyo basimbisi ye mutu lokola nyama corps eh, nyama corps na pasi oyo outi komona ma na prison na vungulu oyo outi kolia, ozocontinue ozo kaka ndeti ngai Ken Piana. Vraiment, vrai dire, ata kutu oyebi toyaki matanga yango, ata kutu matanga yango, bato yango tosololaka na bango bien, mais jamais nayebi ke place mosala na ngai ezalaka na kobebisa Ken Piana. Batie nzembo afali mwana nani ya makor, azobake bolongola yango, botiela biso nzembo awata. Hey! Yo wana liboma eh, balongola The King eh, nayebi te na oyo nakoloba, balongola ah nyonso wana buzoba. Ken ndenge pecho wana eza neti ngai Jonathan Kadema naki kosesa gel, c'est impossible mpo na dekona na bandenge mo bafinga ti bapere natalaka na bi te oyo ye ata ndenge nini, rien. Ken Mpiana ntango bango baye na matanga bamoni ye etala sikoyo buzoba bake osala bapoti yo buzoba balobi ke Karine atindelaki yo mbongo ocomprendre fei 100 dollars, Karine atindelaki yo 100 dollars, ocomprendre? Mais obandaki koboya boya awa te te te, oteki The King mpo na 100 dollars. Eh? Ken Makizembe, The King oteki likolo ya 100 dollars. Bano babandaki koloba yango, nayebi vie na ngai. Ntango nazali pembeni na bando, oyesao nini namonde eza noni bano oyo banyama mike mike. Et puis na bando expliquer yo, jour biso tokozala te, omona ke a te yo oyebi te, eza so tokende e te piano fo tozala yo mo oyebi. Soki Kadima aza te, fo benga: "Ah, Kadima, oza wapi? Yaka mbangu awa." Oyebi, mais sikoyo bato oza na baapporte oyo eloko te, ni ata conseil bazoapporte yo te, baapporte conseil te. Sikoyo osuka ndenge nini? Tala vraiment eloko ya bongo, eloko ya bongo. Donc osali réputation na yo. Et puis bato nyonso bazwi yango, batindeli The King, bamoni mwana lokola nyama corps. Yo oza wana, yo vraiment Makizembe oza wana, eh? Ah, Manique de John soldat, nandimaka ye vraiment, eh! Leki ya Karine aya asala na fimbu na fimbu. Leki ya Karine ma ya boye, eh! Bato nyonso baokoka koloba na Kene mpo na bango mabanga na bango. Kene baokoka koloba na Kene te, Manike koya ere nini? Oh, toyebi tokuti mwa suspense moko boye. Ah, toyebi nini, bato nyonso baza paniqué boye. Toye na Manike boye, ilere alandi: "Ah, kadi momoni ko garçon wana, leki ya Karine." Manike: "Leki ya nani? Leki ya Karine." Et puis Ken andima vraiment sala na fimbu na fimbu nini o te. Ndeko te, eza bongo, ngai na Karine mikolo tozoyokana te na ye, na finga ye na fimbu na fimbu. Eh, ndeko na ye Manika bani Ken, me makambo makambo olingi osala no ndire moto araisonnaka te. Moto oyo boza ne guerre, ndeko na ye vraiment mobali aye na site ongo kotisa ye asa. Tala garçon wana, nayebi te, c'est la première fois na ngai namona ye, me mbango akima. Okomba tala sikoyo babiloko ya bongo, ye moso ayo fanda bi: "Ah, Maniki, ah, oyebi kozali na raison." Donc ye makanisi eyaki na nsima nde aza boye, place afandi aba: "Ah, nini etindaki ngai? Nini esalaki nga boye?" Nayemaki zembe likolo ya 100 dollar, 100 dollar oteki The King, 100 ka ya pamba. Nandimi teke nga masolo ata Kadima naza wana, eh? Na de ya bamakizembe ndula The King ezobeta nyama kor aye alobi ke no. Et puis azoba bakata bakata contrôle mpona batya nini, eh, bakata contrôle seke makambo yango ebebi. Et puis ofandi wana, donc yo donc komanipuler yo ekoma, donc ekoma nango eloko pamba. Ah, Jael Show modèle yo yebi, ayebi bitumba wana. Ngam na bunda yango bitumba Jael Show, nga na Manike tobunda bitumba wana ti suka. Eh? Sœur na nga Angele Moswahili, napesi yo mbote place ozali. Makizembe, sœur na nga, futa billet avion ya mabia te. Jonathan Kadima, so yo te, me nga crédibilité na nga ebebaki. Crédibilité ya ya na yo partout na Angleterre, akoma ekoloba na makambo esengeli ete aloba, ocomprendre? Afinga mare na yo, talaka atinda ti mwana na petit sai afilme ya na yo, ocomprendre? Yo oyebi nga nabeta petit sai, nabeta petit sai wana na banana. Oyebi mpo na nini esali nga mpasi na ate so tofinga, tofinga na biso na biso, tokoma okota na bafamille, tozwi yaya moninga, ofilme ye. Et puis nabeta ye mpo na Makizembe. Lelo mwana wana yo ozongeli ye. Ah, ke nayebi te, nayebi te. Ata kumbwa soki asumbi aliaka kunie na ye te. Yo oyo eloko osali eza loko osumbi, ozwi su nie na ye, olia yango, impossible hein, bamama, impossible. Neti ngai nde naza boye, nayebi ke nde naza boye, nde naza boye, nayebi ke moto da afingaka ngai, nayebi ke ata tokosola, me tokosala na ye vraiment ma eh? Mpo na guerre oyo Ken oyo sasi oyo tozalaki na yango na Jael na bana wana, na ndima ye te. Ata kuma ngai kuta, ata matanga, ata tokufi, soye boya boya, soye mpe boya te, je m'en fous. Donc na matanga na biso boyaka te, ocomprendre? Boyaka te, ocomprendre? Mpo na ata mpe boye, moto wana oyo akufa wana olamuka te. Donc soki oyeba osala no na rancune na ngai, ocomprendre? O mpo na ngai azala na rancune te, bande bazala na rancune na ngai. Soki boyebi bino bato boluka barancune na ngai, oyo boluka boyebana o matanga boye, boya te. Yango bokoki osimbisa Ken touche, ocomprendre? Et puis bana yango baza mabe, eh? Sikoyo Karine azwi aposte 100 dollar, osuka wapi? Eh, ve na ngai mosusu osala makambo raisonne aka raisonne ko raisonne eleki nyonso eh? Oh la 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 eh, Pauline Mangala mère na ngai naloba nini Titi Kabalu eh? Bon séjour à Kinshasa naloba nini naloba nini mère na ngai Mireille Momene eh? Naloba nini ve na ngai Goshi Shintu Sikoyo mwana nazwi 100 $ aposte donc eloko esala Ken azala bongo araisonnaka makambo na nsima. Biso toraisonnaka makambo liboso, ye araisonnaka makambo. Mwana wana aye Gloria wana e Gloria kutu te, mwana na mosusu wana oyo wana lipapa wana grâce wana ayawa alukeli yo mutu mutu asumbi na mai atiki solo. Après ye wana leko mama biso esenga atika internet yo mosusu okoma oloba ah te manike ngai nalingaka okoleka omoni te koraisonne na nsima mpo na soki oraisonne na liboso olingi otake ah ngai na moto toswani te tobebani te jamais nakosalela video ya boye oyo video modèle video na modèle ekoma oyo wana otina mwana na kinga ah il faut raisonne te ah ngai na manike tobebani te ah eh, moi mpe manike mpe atia malika oboya na oba no de king amatisa film na fimbu eh, the king el professeur ve nanga sous les kauka eh, ve nanga fergani la merveille ya Irène Bopeti donc eh, wana bave na ngai eh, balobi eh, bakobengana yo na rep ocomprendre manike abi soko ye akobengana yo na rep donc akatani na ndenge moko na donc nayebi te yo olobaki okobengana ye na concert taka kotaka manike abengi na tshombo po afinga yo andimaki te na niveau na yo malgré ba guerre bobuni mais azomona ke boza na côté moko bokumisa leader moko alinga mpe te faillite koza mais ken ozokotisa kaka faillite eh? Bayebisaki yo bien, bayebisi yo bien keba na bana wana malgré tolonga na biso me totalaka oboye te bolamu mpe pa so mpe moto asala mwa bolamu mpe moke fo tozonga mwa nsima toyebi ke ah, neomakize biso eloni tobanda osala biso toya na toya te epai na mpona toprofite so na nini te jamais film na film elenge somba biso bavoiture bamapangu te toya nini tomona ke ezalaki désordonné okoma film na film ezalaki désordonné biso toya totia mwa ordre sikoyo a tokei omoni sikoyo désordre ekoti mpo na mwana na oloba nini mwana na oyo wana oyo yo moko oyebi wana oyo bando opesi kaka mbongo mikolo oyo oyo opesaki ba 50 $ mikolo oyo wana mwana wana ana ta opesi conseil te azwa na ta bunda na mwasi nde babundaka wana te na banana na libanda libanda babundaka ye nyonso azwa ata fani ndenge ama Jonathan kalema na fani ah makizembe omoni lelo fo tobeta boye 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 ah te kadima ye nde nini lelo fo ah vete omoni lelo lelo omoni mwa dimanche esenga mo fo toke mwa piscine banini esalaka mwa jeu omoni lelo eh il faut tobeta mwa tour mo omoni nga naza na ba idée ve omoni lelo émission lelo fo tobeta omoni avant totala sosa émission boye omoni nde bango bafinga ye makasi ocomprendre bafinga awa baleka bafinga Vinsoni awa boye bosala émission mwa buzoba na Mike na France na bito omoni émission nde Pacho afingi makasi boye bino bodose boloba ngo kaka na ndenge ya bien omona ntango basala yango batina bamona makambo ocomprendre moto akoka na vie aza te ocomprendre motu oyo akoka na vie aza te motu nyonso ayaka kobakisela moninga un plus nga jamais nakolobake nde na ya nde na ya fimbu na fimbu nalekaka motu nyonso te na prendre eloko te jamais c'est faux et archi faux jamais nakoloba bongo ocomprendre ocomprendre manike aleli aleli andimi te ke Ken un jour okotelema na mwana nani ya makor un jour Ken na Jael show et puis mwana wana nzembo ya The King mais leader ya musique africaine leader ya musique ya partout Ken omoni na niveau memeli yango de John abi awa yo osali ke tout ba humilie The King okombo The King aza su mutu moko te mwana lokola banyama kor ba Jael show baleka bana na sete abi ah yo ofingi nya andimaki te abi encore yo fingi nyama kor ye pe faut ozongaka guerre na Angèle Muswahili comme ça bobetana vraiment tête à tête ocomprendre abi yo oloba yo panza esango ke non soki oye soki manika ye concert soki aye concert okota te yo soki olobi soki oyaka répétition ocomprendre do modèle ta modèle gel soit finga sœur Angèle eh nga taka nga taka nga mwana mobali nakoki te nabi te sœur faut na défendre ye vraiment ti suka nga na manike to simba gel awa eh si chapa nabenga biso awa te abanga biso te wana ekomi manga mabe wana te pardon bolibisa biso biso na biso tosala ah, yaya na ye nde asenga pardon champagne wana azalaka na Afrique du Sud wana abenga asenga pardon ocomprendre sikoyo okoti sikoyo guerre na yaya na yo mpo na nini? Osali réputation de King. Eh? Osali réputation de King. Eh? Non, okende ata Europe te, moto azwi ata idée, azweli yo visa, amemi yo Europe. Bolamu wana otali yango te, Makizembe. Bolamu wana, ata moto azweli yo ata visa, amemi yo, amemi yo. Mpo na bino banda oloba, bino osala video na mwana na Grâce. Ni baye kutu nde aza bongo akofinga The King. Sikoyo omoni ke oyo yo banda oloba eza le contraire. Yo wana baki yo raisonnaka na nsima, biso sikoyo toraisonnaka liboso. Sikoyo biso na yo, yo fingi na yo te, mais axe kaka esalami wana ke mwana wana na micro na yo moko bafingi The King, azobake bakata miziki na micro na yo, Na micro na yo moko, eh? Bafingi nango The King. Oh non, je suis désolé, je suis vraiment désolé, Ekoti mpe na fimbu na fimbu. Eh, mama na ngai ye, sikoyo osala nde olongola yango, ata olongola, eza deya trop tard. Tous les pages bato batélécharge, donc partout partout c'est komi yango. Eloko tolo omoni, eloko esali yo bongo, omelaki trop, ebosanisi yo. Et puis moto amontala, moto amontelaki yo, asala yango kaka na nko. Il faut silikela montere na wana, nayebi te moto amontelaki yo. Sikoyo eloko nini esali yo bongo? Tellement oyebi, omesana trop na guerre, oyebi kaka ata balobi bongo. Siko oyo lelo balobi elukeli yo nde problème. Ocomprendre jamais na micro na yo, vraiment micro na yo. Ken, moto apesa mwa visa ya Turquie, okanaka te okende mpasi obanda okende bangola wa bafwidisi nano nano okenda te, nde okendaki Turquie, mboka malili. Ocomprendre, moto abongo apesi yo visa ofele, eh? Lelo traité na ndenge otraité lobi, me nakamwe yo, nakamwe mabe, nakamwe ti. Donc kobendana na biso, okoki olingi okanga na bato moko boye oyo ekosimba te, oyo bosala guerre moko jamais. Donc bokoki kopesa na mbote, mais kosola niveau wana bosoyi. Tomoni siko oyo abeti oyo déjà yo mpe nayebi te soki ozalaki vrai mpona jamais, soki jamais, soki moto ama normal, eh? Na site na yo, na site na yo, eh? Ok, okota yo finga Manike, Manike drogueuse, Manike boye, Manike boye. Siko nini etindi yo osala eloko oyo osali wana na micro ya Ken Piana? Bafingi The King, ekoti mpe na fi, et puis ekoti na fimbu na fimbu. Oh, yo moto olobi The King, yo moto olobi ke The King moto afula fimbu na fimbu. Mais c'est regrettable, c'est regrettable vraiment, ndenge so yo moko so ozwi so micro na yo, opesi soka bafinga The King, eh? Et puis pa banani bajael, et puis baosenga, baloba botiela biso nzembo awata. Ah! Et puis bazoloba nini? Botiela biso nzembo ya Wata. Wana misiki nini ezobeta wana? Ekoti na fimbu na fimbu. Mais c'est, eh? C'est désolé, c'est désolé vraiment, pasi ya makasi, pasi ya makasi. Babi na rep bamona yo te, babi na rep bamona yo te. Toyebi te soki osala yango, soki ozali daa na tendance ya kotrahir The King to toyebi te. Donc bato nyonso baye, bapapa edi bayebi, banana boduga bayebi, basule kauka, baparzuria batali yango, baferkani la merveille, bakokodila so, bato nyonso batali yango, eh? Vie nanga joli yeli, ocomprendre, bato ndo bakomeka te. Vie nanga senga nde ya malor, ocomprendre. Donc dose babayele yo, eh? Dose babayele yo. Tofandaki na biso kaka, yo moko omona foto na nga, ozwa oti kaka makambo yo oyebaki kaka yango wana. Omoni, napesi de jeune raison. Ah, bakomi elo nzembo, bakomi koyembela otina nzembo kene mpia nakomi mbeya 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 mbeya, kene mpia nakomi mbeya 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 mbeya, kene okomi mbeya mbeya, eh? Mbeya mbeya, eh? Toyebisaki oso oza na eloko ya valeur, oyeba valeur nango te, mais so perdre yango nde oyeba sikoyo valeur nango. Tala lelo okomi mbeya mbeya, okomi mbe, okimi epa nani? A mpe buso bosali, opesi bana na micro, bafingi The King. Maniki oza bainspiration, eh? Kene pia nakomi mbeya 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 mbeya, kene pia nakomi mbeya mbeya mbeya. Bon, na profite napesa oyo yanga mbote. Napesi mare na nga mabe bakatio, la fille ya parfum, mbote. Ouais, mabimisaka zola bave, donc oza baventure te. Mare na nga Pauline Mangala, Dora Pengela, mignonne Niclette Moyonda, mare na ngai Mireille Momene, mare na ngai Mireille Okito, Motema Junior Okito, Jennifer Mbilo numéro 3 e Nancy Mbamba ye. Eh yo bongo na nga, yo bongo na nga. Ah na olemba te, naza kaka wana na bino kaka. Napesi bato tout balingaka ngai vraiment mbote. Ve na ngai Frank Ausoko bikende bizonga papa italiano. Ve na nga chombo kaka nde moto esali kaka mwa je, esali kaka mwa mbilinga mbilinga yo yebi kaka mais je ezonga na ona ta mère na nga Mireille Momene. Ve na nga Goshi Shintu Christina Mafulu. Eh kene piana komi mbeya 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 kene piana komi eh, nzembo olo ekoti nga fort babilo ona osukisa nani kene piana komi mbeya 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 kene piana komi mbeya mbeya babi metitima derrière la caméra takos.